Bonjour, bonjour, peuple congolais. Nanamoni, biso tosiliki. Tosiliki, namoni peto komi na suka. Totika ki bino taka, tomoni, M23, e bandiko koma na nivo moko, yamabe. Nazoka mwa gouvernement na biso. Mwa peyi mouki loko la Rwanda. E banda kosaka na sakana na gouvernement ya Congo. Mboka mbaboe. Awe na kata noru kivu. Tokota na kata zamba oe, bwepo na, okinge la bandiko na biso. Biso taba patriote. Gouvernement, sobo moni ke bitu mwana bozolo ngangote. Tozali prêt pour nous faire M23 wana. Et allez le connaître comme quoi sonne boy. Tu fais ta zamba awa pour nous défendre honneur. M23 et le connaître dans zanga pour basi na kata zamba wana. Awa et allez gars connaître le fasé. Na moni comme trop de trop. Ce que moni que bozolo ngate bo benga biso tozali prêt to moni to komi na kanda sikoyo. Moi pays ya Rwanda wana gouvernement et allez le connaître. Mon président pays ya Rwanda wana et allez le connaître. Moi pays moko mukebo et trop moko na ba niveau nini biso to sengi yango ce que moni que oui et la politique et la nini à condition to sanga na to bo sangisa biso na force mo susuté to na sengi gouvernement ya Congo bo sangisa na force mo côté na dali prêt à wa pona ko beta M23 wana na dali prêt ce que moni que oui et zo simbaté nga ko na fasina sengi opération wana kagami wana akosaka na biso te gra pays mo munene ko la Congo boy. Na sengi na dali pre awa na dali pre na hotel appel na bino population bo soutenir ngai awa to dali pre boko ko ezana kata nzoto boko ezo sala to dali ba kutimie soki bo moni ke bitu mona zo simba na dali pre nga konne fasi na sengi operation wana bo benga ngai bo lakisa ngai ngomba esika eta major ya M23 wana ezali na pese bino 10 minutes na kobeta ngomba wana 10 minutes ko sita na kobeta ngomba wana Rwanda wana mo pays muke wana. Na sengi président okanga téléphone na yo vraiment téléphone okanga yango bo pesa nga opération na bo kanga téléphone na bino bo tana soki 10 semaines ko sila sa ke na komela kata capitale ya Rwanda. Rwanda ko sika na biso te ba komi ko ba ba n'importe quoi pour bo komi ko jouer ba soda fa de sa na courage ya bulo ba ko nzinde bo zo bebisa opération nga na sengi bino nga ko nele fasina sengi opération wana na dali pre une semaine ko sila te na sina komi na kata ya Rwanda. Une semaine ko sila te bobenga nga so bomoni ke bozali pre bobenga nga na vali pre na sengi bino eloko moko te ke o bo pesa nga effectif bo pesa nga ibatu na vali pre na effectif na ngai na na force na ngai puisa se vali boku kwenza ali nga da patriote ba ndeko nga ba komoi ba ko faka chaque jour boutro ko la moite bobenga ke ba ko banani ba ugande ba ya ba appuyer ni gouvernement pona makambo ya nani ya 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 banalu ugande wana azo